Purchase your tracks today. Leader, il y a par rapport à mon Nathalie Sakio. Vous allez nous comprendre. Nathalie c'est par rapport à des paramètres dans le monde musical. Vous allez nous avoir c'est maintenant par rapport à mambo yebisa biso na zemi mokonzi esimba te. Yango na memi awawa mokonzi yo moko talisa ye par rapport ya makambo nde etali. Vous allez nous comprendre te. Kokanga longi boyete Marcelo kangelo. Talisa yo moko zana talisa yo. Barik mokonzi. Yoebi. Salaka lo wa muta malade pour s'empêmer nga seke il faut vous comprendre danger mokonzi. Scotch. Comment Marcelo? Marcelo leader ou quand même so 80 so place moi ma belle leader. Marcelo. Soit ma biso pena ndo tele ngi comprendre. Doyeba ke tinyo osabo. Kota na kata arrangement ya ba artiste. Artiste musicien o bayemba ka trop. Likambo yo na jona yo sateka ke leader fa bando yo kama ba bêtise mo boye sala propre tu comprends? Yo anzele ya radio to sala bo. Ateke beaucoup sans pembe na ngamo leader chinois de Chine. Tu comprends? Ça arrive quand bien motema ya Gauthier Mascotte. Na benga na bango ka pona makambo. So pona benga na bino te moto eza deni. Jona onde eza bo passer pour tout. Eza maboko na ngai. Tout ça pour le projet banini to mataba mikeli. Donc tous les musiciens na ngana basi na bango photo de mikeli. Ko yo yebisenga sukona bangondo mari boye to ke kundo ba mikeli basoki. Yango de leader na miso ba leader kala pe pasi na nga lelo so eza kene bo poussinga ke Marcelo sala ngo puis nga Marcelo na longo liteni. Conséquence ezali leader. Conséquence ni le voir. La bien chérie, na ebi ke conséquence ezali. Bébé, pour na bien na biso, hein? Ezaka ka simple lo lika semo za nango tomatiki kilina yo yo lingo tika la soko banzele Barik eza peut-être yo passé eza bongo te Barik bébé na bien jamais na bien si na même pas l'idée sur la so ba tonde to sala manza na kusa bonjour tata ndio na wewe boa Mwenye mtu nazoe bayo. Wewe ni nani? Kama ni mimi. Lukoki. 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 Mata. Oui. Oui mon cher ami. Lukoki. Banzele. Dans la non-présence ba bazali kusuna yo. C'est que bien zakake. Longola lecti wana po jona yo azwata nzela okende ba mikeli banini kusala mwana ngandi bela nga wani identité otela bepemela lida unene hein poso pisanga ite uzaka me moral comprendre longola lecti lobi wana pe na poto ba minini olia ba shawa mayo ebi leader ça va na yo mais mo wana lelia mo yato. Tu marches avec le pantalon Gumbi Boy. Ça c'est quel genre de vie mon cher? Le coq. Non, ah utalwane. Oui, puis des prix tout ça là qui n'a eu examen d'état. Yo zwinga na zwinga. Ngana kenaki Luanda tant na zwi ba papa na ba mama nde ba yi batinda ngana kende Luanda na kende koluka fi. Ah, mon cher, viens d'abord. Il y a 4 heures à ma salle. Ah. Maintenant la route est là. Luanda. Ngana ngo kwa mfona Luanda. Na kina Luanda papa na mama batinda ngana Luanda. To tu sisi kanji. Tu zwi ba diplôme ngana kina Luanda. Vous avez expliqué en anglais. Mais dans mon niveau, je comprends directement. Je dois te dire. Oui, Bichon, il y a Access TV. On a évité une semaine. On a fait une église. Même en église, on a maman Charlène, Motema, il y a prof Martin. Bango ba na ndinga kinasana bafanda bango tu ba mema en église viens là-bas on a besoin de parce que Bichon la mère Daya père Daya ngana lon la mère Daya père Daya petit sœur na biso ya suka cadette na biso wana ba tout temps la presse na liberté kufa na lelo luko na famille ici là ngana nyongwama
na moko mbimanga ya somi Kinshasa ezenge sika olala nakolala tipa bato baokate nga na tala via muke nga na masa na yo nga na tonyokwa mingi nga na tonyokwa Ça, c'est ma carte de visite, François. Sois carte. Tu vas passer chez moi à la maison, lobby na tongo. Tu vas passer chez moi, matin, lobby na tongo. Comment la carte de visite au Pessinga pour nga na tala pa na yo na carte. Les avis, mon frère. Les avis. Comme ça, il y a un tongo. Tu es mon ami, je dois te dire. C'est mon devoir. Ouais. Cook. Cook. Tosa me balobi veli ke tosaka kobika nde pena namoni doki bandolema bafandi doki esalinga mabia makasi yaya atwaka na dashi moko tosa obika taki nga molidenge na telemi ayeba mingi mutu vraiment eza vraiment na strip na ndolema eza bariki mingi vraiment nsima na ngai toujours azokemba surtout tosaka tobika na barepetisa bamisusu bamona te toyoki ndakisa poto tokomi koyamba ngomba bayaka kasi bayoki poto bino omoni omboka imboka balingi baya te Leader, tu as vu ce pénal, tu peux faire répétition. singa munaloba Na bien, leader, on va le mettre bino pete mpona na mwasi bino nyonso ngande di groupe na kata mouvement yo la zolo bate yo ana amuna na yo kanga na misika kanga na yo eza makambo ya répétition nga so na yaka ba 7h awa seke leader il faut compter pe ngai na ko benga na ba te pe poto ngo to tine na fonsi bino odoki bule zake o no so ebika za na mwasi na kata move o iso tuto wana mikeli comprendre donc makolo déjà za na nzela donc si vraiment nde na bengisi basi na bino baye awa seke ya bule zaka nini kokende na bino na poto ezelongo na basi mais condition ezaka boyi c'est qu'il faut boto saka mibali na bino oza na bango awa président siko makambo ngo mibali nyonso baoloba poze koyebisa ngo te en bref na mokuse eza c'est que oyo nga nazoloba ke oyo mibali na bino babanda koloba bino efo boyokaka ayoka te botuteti te boyokaka yango esala mwa normal baza bandolema nde eza boyesuka na ye boyebika nde Kinshasa papa mama yo mutu ondimaka te ke maladie ya sida esilaka ezali bongo lokuta po awa na centre kibuki ya Dr Sola soki oyeba kotraite yo mpenza sida kitoko pe ozongi normal neti mutu nyonso papa mama boyeba ke awa soki oye komitungisa te po ezali ndaku ya lobiko awa bokono nyonso okoya na yango ezala ekindoki to mpe ya lolenge nini Dr Sola akotraite yango mpe okozonga normal ndenge ozalaka boyeba ke na centre kibuki bazali mpe kotraite bamaladi ebele lokola prostate, diabète, écoulement de grossesse, règles douloureuses, MPC, poison, topé ba maladie nyonso. Kasi boyoka ye moko ndenge alobi. Bandeko so bazali na maladie ya sida, bazali koya bakise kindaka Brazzaville, bakise liko kende na Angola, bobanga susu te. Biso toye na Angola mfumu kimbango pour faire la 4e génération. Akosa na kata bilenge pa sa na kata na bana. Donc vocation tozo sala eza vocation mfumu kimbango na batikile ngo pa ya koko moko boyete, to na yekolo ngo pa moko te, mais ali impunition. Badotenga do nazali médecin traiteur peu fabricant ngamu nazali ko sala bakisi nazali ko traiter bato kibuki bomituni bongo Dr Sola azwami wapi yoka azali bongo na commune ya Ngaba c'est route universitaire na avenue Mwanza numéro 3 to saka na balabala panneau spirituel na biso zawana arrêt entre Kanyoka Mwanza. Je te dis, j'étais hier soir avec Pasteur Amos Mbayo, mais il prêche bien. Il prêche tellement bien. Apparemment que tu n'as pas préparé. Ton orbi manakein, na lié comme oh, yo lingo lena na. C'est que la moi musala, ba misala ezoli katanda kwa munene. So pango sa onkomwe bukana. Chérie, est-ce que je peux te dire une chose? Je peux te dire une chose. Je commence trop bien. Nous avons. Apparence na yo, essaie de s'en aller. So lambi biloko, on dit tout lamba to li na table. On a affaire comme na mbet, on a déjà séduit na table. So du moins musala lambi na biloko, on a évité ce qui a lambela na, non li ate.
ezaka juste mpona yedanga meme na ndako bilamba teti kolamba ngambo ozala mwana mosala mbe fois azala mwana mwasi. Oui, entrez. Entrez, je dis. Oh. ezaka nga nde mona lobeke mibali na bino bamema bino awa se komema bino awa ezaka idéologique poto tozokende yaya tozokende poto doki mwasi tu azoprofite kokende poto mpo ayebi ke mobali ne aza ndulemani awa mais poto yango mpo mwasi yango akende ya motu ezaka boye seke oyo nyonso tu mibali na bino bamanda oloba awa fo boyoka yango mpe bosalelaka yango po biso adage ezake tosa obika botosa te bobika ndenge nayebi te naloba mpena mingi te nayebi te mpena naza parole ide akando lutu loba mamba tosa obika wana nzela na nga nabendaki matoi naisaki deyake non meme na réunion ayoyoka makambo oyo lider osala nini aloba bana mai eloko nga nalinga nayebisa bino nga na di groupe ya movumo ocomprendre babilo mo besalamaki le jour wana na répétition nasepeli nango te bato baoyemba bino botemi ya nsima te batemi na nsima ya répétition baosala bao bagé nagangeli oyo acha munoko munene aoloba na ngai ngala na di groupe na mofutala Leader azawa topesa leader respect. Yo kan soki ba comme ça di groupe yo bana mouvement liboso na ngai. Leader. Ngala meme mwasi na nga pas comprendre tellement que yo moko yebisi ça tombe bien. Yo moko yo ki ma leader alobi. naoki nyonso ya leader esili oyo nga nalobi yango na bapase mpo na bino tu eza na maboko na ngai oyo amonika okenda mwasi na eseke mwasi tosa mobali boye te moni makambo to eleka na mouvement oyo nayebi nanga après yo leader eza chef na biso wana naza porte parole ya mouvement oyo bato tu baza bayebi makambo voyage oyo tobengo leader tokosola nga coulisse te basi bazalaka te nga nazwi mwasi na nga natike na palais mpo nayebi makambo onga nde nakeyebisa nga na niveau palais love leader osali combien de semaines yo ozoya répétition te natangelaki oyebi die bosi na jogo boke na benga na bango mpona makambo oyo eza mofana o te botela bolungwa botela mabokendi ntango oloba na bango nyonso tie basi na bango ngobengiselema niniuna lobi makambo concerne bino nga sikoyo oyebisanga kulisi to nini yozala nanga na palais napanza sekele Soyez ici pour vendre. Faites comme chez vous. Merci. Asseyez-vous, mon cher. obrigado Obumile? nada eu sou congolês eu sou moçambicano naza pena na foncé na kutana petit moment bana ne tumie wa pas mais que boss Je suis boss, je t'aime pas. pas boss ah oui non donc non mon na ba ni maman et pas boss Ismaël Tamba Ça c'est ma femme. Camarade na wega. Ngai na ibsaki yo mon cher. Na ibko la choix. En absence na yo, j'ai trouvé une femme, elle est tout pour moi. Et elle a ici. Au Mélanie. Oui, elle a ici. C'est bon. Mais yo au petit goût na yo. Ah non mais là attends Maï. Maï. Bon, chérie, il est là et Maï casse. Mon cher, vous allez dans ibsaki yo, na même madame attends au secret. En tout cas, moi, je dois t'aider. Il faut aussi que vie pour raison de naïque. Tout souffrir, mon frère. Asumani. Oui, si quand on a lumière dans l'enfant, les vraiment n'a pas valeur dans la tête. Mon niveau tout sous on a pas retour n'a pas azuzo on a où il y a mon inga boy parents si où est les gars on doit y Asumani, sunama. Nous avons meilleur ami. Amène-moi ton curriculum vital. Tu as ça? Ton CV. Si tu m'amènes ça demain, demain tu commences le travail. Curriculum vital. Il y a moins de CV, non, tout ça. Ah, mon cher. oza mieux d'attaquer ma partage na ndime ko longola te titi ko opesanga ta mbongo ti ore zote ko pesanga mbongo ozela ninga ko tala ndako na bisa bisa mbongo pona ke longola te mieux titi ko ore zote ko pesanga ta 50 francs ke longola te Paris après tout ok ezani na po benga petit yo poto ba memo ina mokia
Petit yo donc, au moins la photo, le roi lit pendant Ngouba. La petite dorée qui a dit ma raison. La petite on fait Cyril, papa la bout des raisons. Franchement, la mise petit, n'a tout le mal. Bonjour papa. Bonjour. Bonne. Bien papa. Nazara kina sima na zo ko na kode. Ndikamni. Des papa elo te todo sola na Marcelo par rapport. Yo nani pane. Namba na mise papa. Eh. Yo mbali ya Marcelo. Ya mise. Mwana ngana buti. Mbinga. Ateremia watu baza kubanga. Azana tele lokola mama Serine mama ya kota te granda sacré. Mwana na ngayo ndinga sale. Tata. Oza kuluba pena muna kunyoso ke ngai mubali na ye ya musicien. Osiliti yango pe bien musicien. Ngana bota bano ipubalinga batu bayemba kate. Ngana bota bango pubalinga bato bafunda kana biro aza kukoma na kati ya biki na kati ya mukanda aza kukuma. Oh papa esani. Marcelo. Oza utuna ngande mwana. Oi mubali. Oi benayo mwani mubali yeyo. Tata, mwani ngande ngana saliao. Ma chérie, dis-moi, qu'est-ce qui ne va pas chez toi, hein? Yasmine, vous allez boiter? Le coq est bêtise. Si un problème te partage, un problème là, Ça pour Oyo Lobate, ma chérie, j'ai un problème sérieux, très très sérieux. Les jours, il est qui te pendant le coq. Leo mlinga na kobombelo te. Naokika kokoko. Tunangani. Emona posa kolila, emona dono yeba te sosi sana mayele. Ah, sambe. Kongo la porte moi. Lumière. Lumière wapi? Akita. Lumière moko yo yebaki. Ah, boni bisoba beko Yasmine longwa kuna. Ngalo sala bana na papa dinga bapino bakuluna batobu yema kapamba. Yo. Kenda. Nini amu? Wata ulingele nini? Nzambo nini yebiawa alekinga itata na wina kwa. Na yemba bandule bele père. Yo yemba bandule. Yaka. Papa boyete, papa boyete. Yaka fanda de mwana. Natiku beto fanda. Yo yebi banzembe. Yo lekingila kuyemba. Kuyemba ngana yo. Liboso ya mwana oyo za kutelemelake. Oyebi kuyemba. Yo lekingila kuyemba. Yemba nzembo ya alipatini. Bon, yemba nzembo. Test yemba. Na boy kubeta. Bebe na nga masala. Dami na yuka fwa. Bebe na nga. Yuka fwa tala. Na zimbata shebino perna bino ayebi. Sukoyo. Ah, sokinga na yena deuxième. Bebe nanga Marcelo. Na zimbata epane. Anga ya. Wala tukoso le binala nda una première. Bebe nanga Marcelo. Shakira jogi. Atana division kenda. Kenda. Bozanga pale mukoloke na maison mère. Bozanga pale Marcelo. Bozanga pale mukoloke na maison mère. Kenda, kuyaka ni souci. Je vois pas ici. Restez là-bas chez nous. Papa boyete. Bilonga sale sala te sina kolio pone na ngantela. Est-ce que ça la rapenza? Oh, te boyete. Tala mbanga. Utakuninga muta musicien. Ngakuti mutu na salisi test te. So poso ka kinanga wenge maison mère musique. Papa boyete. Nga oke psa la fi motema Christelle Sibwala. Aya lobela boyete papa. Na yembe lota mwana oyo dimari andenga bana ko yemba. Mwana nanga koma mbeya. Bwana mututela ndako ate. Nasama. Ah, ma copine, limiro mbali nwakala. Namono kwa ndoto. Yasmine sera no pardon. Abeti porte à côté. À côté. Nande nini? Kisi awa Yasmine. Pareke baza bami na lukoki. Batanga na ye. Webi tona moni lumière. Nzamba lola. Nina ko mutema les amunene te. Yasmine pardon sela non. Sikoto ya côté. Yo sala ki uneni. Okende. Sala ko sube. Sika. Nko kaza sube la kutu te na sala ke fort lukoki a comprendre ngati. Pour se mettre sous là tout nous subit un problème. À côté vandi yo pour vendre donc arriver pété. Arriver té. Voilà moi maïe. C'est là non pardon.
siko sambalola yasimi na libala kitoko boye bala kitoko est-ce que yebi ke lumière na lingaka makasi ah boni buzoba belongwa na katanga bibi lingaka ye yasimi totika na buzoba na ona so to yo moko selo yo po mo mutito amukolo omona ndini tokosa ndini oloba nasala nini est-ce que yebi ke ngana lumière tomilana makila